Bandeko bagoloa na ngina tuna bino mutuna kaka moko. Nesta. Ya na ngina tuna bino mutuna kaka moko. Pourquoi ba billet na bino zote kamate? Pourquoi ba billet ya Accor Arena ezokende na flop? Nazo pesa bino ba raison na kati ya émission. Merci na bino bandeko boza ko soutenir chaîne Oyo. Merci de partout dans le monde. Ba européen bisous ya trop. Ba maman ya grande marque. Ba maman lokola ba tantine lokola ba Irene Mabeni. Ba Patricia Douarda merci na soutien na bino ba grande dame. Mais en tout cas loko moko eza vrai on a kopese la bino tangu ba goloa ba lobaki mutu na mutu na ndaku na ye mutu na mutu na leader na ye ba goloa bozalaki kobosa na ete ba maison mère bazalaki ko soutenir bino batu ya quartier latin bazalaki pe ko soutenir bino bobosa na kilikambo wana lelo bandeko ata soki faire abeti sold out lelo après plus de 2 semaines après ils ont déjà 2 semaines depuis basalaki ba prévente ti lelo bandeko nangai faire sali déjà échec parce que ce n'est pas normal salle ya 11 000 configuration ya 11 000 faire que na plus de 2 semaines bazo somba ba billet ba billet zote kamate et puis na vente mondiale faire bandaki na 3e asia kiti na 9 ce qui montre que ba vente ezo sale mate vente ezo sale mate batu bazo somba ba billet ya concert à faire egolate encore une fois eza Sony bagoloa ebele baza desi na lobaki na bino bagoloa baza desi parce que faire mutu oyo aza kolobaza adversaire valable ya Fally place wana eza place ya kobeta te et puis après 5 ans actually 6 ans Fally abeti na 2020 faire azobeta 2026 6 ans mais bozoko ka kosomba ba billet na une semaine ete bozoko kate sika boko sala lisusu ndenge ya Adidas Arena kosomba ka ba billet ya kokabela bato muninga na bino na stade de France azo sala 2 stades et puis nyonso donc deuxième stade deuxième journée le 3 mai ba billet ezomona na te Fnac eza ko libérer sous ba billet te c'est que Fally makambo aza ko sala est-ce que bozali susu na capacité ko loba boleki Fally Parc de Princes des places faire Fally qui abeta ne fiske Parc de Princes pour la qui yepi abeti stade parce que bolanga ki boya na motif que non ça les a stade eza occupé bino fo bobeta yango boponi place on a po stade de France eza occupé bino fo bozwa place bobeta pour la qui bino pe bozana makasi mais bo échouer faire gola o échouer face à Fally poupa o échouer bozalaki koloba main noire est-ce que kosomba pe billet et comme na makamwa main noire bandeko tango balobaka ko banga mukolo eza important kozana na capacité ya kondima pe ya koyebaka place na yo na société eza très important bino nyoso bozoloba na réseaux sociaux eza kaka faire ayebi koyema aza grand chanteur aza na meilleure voix mutu ata moko te atikala jamais koloba aza na makambo ya meilleure voix mutu ata moko te atikala koboya kozala na meilleure voix ne signifie pas kozala meilleur chanteur tu peux avoir une belle voix comme Faire et être incapable ya koyemba kitoko okozala na belle voix mais oza capable ya koattirer batu na belle voix na yo botala concert kobeta soki na Malabo ya le 27 oyo ti lelo ba billet za kotekama bakobanda kokaba ba billet même en Afrique Faire est incapable ya kosala sold out place ya soki 200 personnes batu bazoya te 200 personnes bazoya te sika 11 000 bande konebisa kibino Accor Arena eza pona Faire te
Parce que déjà, batu bakota kuna, batu bakota kota kuna. Faire falaka même batu place batu ba mesenité. Bota la stratégie Héritier Watanabe. Héritier Watanabe kokota na poto aye na la scène musique. Place batu bakenda te. Curiosité photo kende kotala. Musika me batu bake kotala. Dôme de Paris. Batu bakei. Oh, Dôme de... Attention, ba changer comme mais Dôme de batu bazana curiosité. Mais Accor Arena déjà, ezalaki place ya faire été, ezalaki place ya héritier. Faire été. Erere munene wana, faire aza adversaire ya Fali. Nenge tolobaka. Ye moko ami longoli na course. Kokende na Accor Arena bandeko eza komi longola na course. Place ya faire ezalaki na stade de, na Prince de na stade soki Parc des Princes. Nenge amitié na Accor Arena bandeko na bagolo bango moko baza desi baza kutu na posa okende koyoka bandeko so bino bakele lelo to loba nanu to fungola to loba soki lelo mutu ake kokota Accor Arena ya faire okende koyoka nini o ya sika. Soki mutu ake vraiment ko asombi billet alobi ok ngape na sombi ka moi DG na ngai na sombi be Armani na ngai na kende koyoka okende koyoka nini bandeko. Et pas ya Fali ata soki bokoyoka ba même nzembu wana mais environnement eza environnement ya sika. Environnement oyo to yebite batu nyoso bazolinga bakende kotala nini nde Fali akomemela biso na environnement ya sika. Batu nini bakoya kuna eza place Fali azo mema batu na curiosité. Wera batu bayebi bien ke ok. Nini oyo Grand Paris nano beta mate. Ezalaka ndenge nini batu bakei. Adidas Arena bayebi ke faire ya beta. Ezalaki mulili. Est-ce que wera ko beta lokola faire curiosité. Batu bake komona ke makambu fuera alsali eza grave. Sika awa faut faire absala défi azana défi moko ya munene. Est-ce que kolongola wera son? Est-ce que faire kozala na capacité ya koyemba ndenge orchestre ya maison mère bazo yemba? Est-ce que bakozala na capacité ya communier na public? Capacité ya lumière? Capacité bamakambu wana nyonso ya spectacle si bakozala na capacité wana oyo biso toyebi faire ata soki ya bimisi générique ezala kaka malili babeta ba générique pe na nini na ba concert nini nde tomona ya grave na ba générique ya faire eloko te. Alors faire aza mutu ya moto te, faire aza catégorie moko na vie na biso Koffi Olomide bakobeta muziki ya malembe ya slow mais baza batu ya show te. Baza batu ya shote. Koffi aza mutu ya shote yango amema ba de picho batu ebele pembeni ne o batu baza na show ba Fali Ipupa. Faire sika batu na ye nini akoki komema oyo bakoya na show. Est-ce que ilunga za musicien oya ko attirer mutu? Ilunga za musicien ko attirer mutu? Nani mususu? Ba musicien nyonso ya faire ya kokonda ya mike ya nzala. Ba tiraka mutu te. Bakwatire mutu ndenge nini ke nake kotala musicien ya faire. Musicien nini mutu akwatire pena mutu ofandi boye obi nake kotala musicien ya faire. Faire ye moko muke azalaka ozoko fondre na batu. Ba manto minene mukele kie il faut ba manto minene. Faire pe ora ezate. Aza attirate. Bota l'adversaire na ye kuna. Adversaire na ye aza attirant. Aza bon, aza élégant, Fali Ipupa. Mais faire nani mutu nani. Yango bozo mona Accor Arena eza flop. Aza ko tia ba place eza na niveau na yete. Batu balinga ki baya malgré que ayebi musique te, soki abetaka place batu ba mesenité. Batu balinga ki ba kende pona curiosité. Adidas ya faire gola batu bakende pona curiosité, batikala komona Adidas te, batikala kokota kuna te, bakende ki pona curiosité. Bota la prix oyo faire aza ko tchela batu. Prix ya moins cher. Depuis musique bandeza ba moins cher na moins cher. Mais batu bazoko ka kofuta kosomba ba billet. Mais boke pa ya Fali ba prix ya cher ebo ya ba 115, 250 euros. Ezo sala sold out. Ezo lobela bino eloko ata moko te.
place ya chere bato bazo somba ba sold out, place ya moins chere bato bazo somba te. Ça dit beaucoup de choses. C'est parce que kuna faire fali pour pas memi bato na curiosité. Ambiance ko zala kuna environnement wa memi bato na kati, bato bokende ko se retrouver. Faire gola zo bato na environnement nini? Ambiance nini ko zala kuna? Ambiance ezate. Yango bozo mona ba billet za flop. Faire gola za na risque ya ko annuler concert oyo. Annuler awa ko annuler. Yango komi ko lukasika ko kangama na we rason. Azolinga ko kangama na we rason bande ko nangai wera ko pesa ye tante po lobaki mutu na bafane na ye. Botika bagolo ba bunda entre bango. Bakende kolela échec na bango, boko takuna bokende na momulili, ba concert ezanga show, concert nyoso faire azobeta, eza ba concert été. Eza na ambiance été, eza na nguma te. Bande ko nangai na komi na suka, ba biezo te kamate. Bolinga te vérité yango wana. Ngamutu na bino Gilmas bo partager bo commenter selon ndenge bo moneli.